Pande konanga e mbote na bino place nyo se comme la bino video oyo ezala na buteza na moyi ezaka kama message te nto pesa la dernière fois na salaka video moko boye na pesa ka ba conseil kaka pona ba mama po bande kona biso mingi bazo beba na kati ya Londres pona ba divorce lobi bato tini langa susu foto moko boya ndeko mobali ngambe mobali donc esali mawa soki mutu atindi yo video bolandaka ba video yango to pesa ba conseil bino soki bomoni ba video oyo ezanga nango ntina okotala yango ntina suka okomona mutu moko nzambe apesi revelation alobi eloko moko boye po apesa conseil na communauté bino botalaka ba video yango te tala ndenge baninga na biso mibali bazobeba mpona likambo ya divorce po shoka divorce eza selo mutu ndenge akosuporte ango po mutu nyonso te akosuporte shoka divorce kua de bamisusu akosuporte ango sikotale ngama mobali wana mpenza amibwaka atali bama na ye te atali papa na ye te atali bandeko na ye te atali bana na ye te atali baleki na ye te mpona koza bolingo ndeka mobali atiki vi na ye yango wana bamama napesaka conseil mba liboso na bavideo nango bokotaka na Black News UK natiaka bavideo ya bien bolaikaka mpe boyemaka mpe bavideo mpona alobaka makambo ya solo oyo ezoleka mpe na société nayaka kati mbala moko bilobela nonono so omoni nga naye koloba boye po esali mpasi ozomona soki libala esimbi te bokabwana ndenge ya bien lelo tokoma wela bamakambo ezanga nango ntina soki kote mwasi kote mobali esimbi te bokabwana ndenge ya malamu ozomona ata bokoloba na sute nde botikalika mpona bana eza te moko na bino atika vi na ye ape yo otikali na yo ozomona ngo eza propreté donc yango kaka naye koloba susu ezali mpenza mawa mingi na biso ba noir makambo moko oyo tozoyekola awa po toyebaka te ozomona tobalanaka pour le mieux pour le pire nde awa pour le mieux pour le pire ezalaka te na poto donc chacun pour soi awelaka intérêt na ye nde toboyi te tokondane te nde ata ndenge wana bokomi na niveau ya ndenge wana boseparé na ndenge ya bien eza te moko atikaka vi na ye donc yango mwa conseil na ye nango lelo po soki bokoti na Black News UK bokomona bavideo na ngai oyo napesaka conseil nabetaka sete likambo ya libala kaka oyo okanisa nabimi prophète mbala moko mpo nalobaka ngo bien avant soki bokoti na bayoutube na ngai Black News UK bokuta nalobela ngo deja elelo susu kango eye kosalama donc ezali mawa mingi vraiment en tout cas mpona awa nasuki awa do napenza na sentiment kuluta kosala mwa miso yango boye donc eza mpasi mingi de place comme la bino video oyo bambote na